caleçon namoni na TV. Epatanga mpo bajeune bakokola banviaka wera, baviaka papa chéri, baviaka bafali, bato bakolaka te, baviaka bafabrigas, baenvie bapapa Wemba, mais ya nvia ngadiadia kobimi na caleçon na motu, opakola makala, otya biloko na libumu. Namoni elekelanga ngadia na lota bacaleçon mo na motu te, onomona yango te kala. Oui, caleçon basi mpena boye manga kotela, manga kotela. Lelo kisi nzoka esi alobango, napesi Christine mbote, abiso ofingi mosaka te, okobima te. Namonaki bango mibale, ngai na vie na ngai komona mbuta likasu de vie boye, namoni deux fois. Ozwi sa émission na ye, otuna question te, ozwa sa émission netala ye asalaka émission 100 minutes 99,9 afingaka Ferre, okamwa te, ye si aloba bien. Ndenge afingi mama Ferre, bongo esali ndenge nini? Te, kofinga mama ya motu oza impoli. Mama naza mama na biso nyonso, mama mama so abeta miziki te. Kofinga mama moto, ozwa chance ndenge nini? Vous nous suivez de partout, mes très chers internautes. Je suis Rési Makengo. C'est un plaisir pour moi de vous retrouver encore aujourd'hui. Vous êtes si nombreux de suivre cette très belle chaîne Concept Out Show. Abonnez-vous massivement. Comme je vous avais promis qu'aujourd'hui, je vais recevoir pour vous Mosaka, hein, Mosaka Molobilia, papa chéri, Jubin Piana, Neka Boyebi. Avec lui, on va devoir parler tant d'autres choses et actualités. Bonjour, mon cher Mosaka. Bonjour les Blancs. Boni? Ouais, ça va très bien. Ouais, calme, obwakisi ngo mikolo okiminga. Malade, hein? Nazwaka chance mpena anive nanga lelo melobi anive banda namona osusinga me ndeni masa nanga akenda bo na kini te alors. Ah, j'étais malade, j'étais malade, j'étais opéré, voilà. Ah, ok, ça s'est bien passé, gloire à Dieu. Donc voilà, nzambe moko aza na baréserve ya babiloko ya nzoto na biso na paradis na lola pa azalaka, donc si azongiseli yango donc. Mosaka yebi bien ndenge nini? Les gens se trompent. Mosaka yebi ndenge nini? Te, mo oza motu na ngai, awa motu na ngai kala, awa motu na ngai, ngai nakanga na sa osala nga plaisir mpo oprimaki chiki, toboli chiki, nsima oyeba bulo na yo, mais tu babulo mpe ya chiki. Ngai alingaka bomoni mwana mayele, papa mayele apesaka mwana mbongo na motu mpo ya matière grise, apesaka mwana mbongo na poche te, akolia wana bamama akosambwe nango kua. Yango napesaka papa na biso po aza papa na yo, papa na biso nyonso. Félicitation ndenge opesa ndeko na nga, leki na nga, mbongo na motu, classe tia toboli yango, osala honneur ya famille, osala honneur na biso. Merci mon papa chéri, général Niembo, moi je te salue. Nalingaka nde bongo. Je te salue, je te salue là-haut. Mon général. Merci beaucoup. Alors, Mosaka, tozoyeba te, omeka mpe koexpliquer bato bazolanda biso. Bon mouvement papa chéri, comment les choses évoluent? Ah, meilleur orchestre du monde ezobeta bien. Mais, oh, du monde. Ka biso tobetaka ti, biso obetaka cher koleka bato nyonso. Biso meilleur orchestre du monde eza Sans bien. disque. Yoyebi, mais badisque tobeta wana etikali na mitu na bango. Baproduit Maki kala. Biso benga baproduit magasine. So ozolia, fo bombaka te eviki toyeba so oyo ya l'économiste, fo bombaka. Tabauti babengaka ye rimina mpo abombaka yango. Ntango ando rimine, babenge ye rimina, ebobomba mpo économie ewuta koloko. Papa chéri aza bien, bakati ye huit fois voyage na ye na bahaut cadre ya mboka oyo. Po lelo fête sans papa chéri eza fête moko boye down raté quoi. Donc po fête eyala kitoko, fo binadama po banostalgie yango abimtala nango, banzembo ya kilo mingimingi ntalaka nango. Yango bakati ye voyage huit fois. Tobetaki anniversaire ya mwana François Mamba, son excellence, respect na yo. Tobeti su ya mokonzi moko papa chef alazonga déjà jeudi écoulé, baboyi azonga na bamourir à la bonne musique. Baloki producteur mama Rosine na demi na kitambo amonanaki ndabese sous concert dimanche passé à guichet fermé, 100 $ ma guichet fermé. Ce n'était pas pour rien que na lekani ya télé na biso bato ntina boya te po concert eza guichet fermé, mais il y avait bato bayaki na soif ya concert wana oyo balingaka binadama, balandaki kaka papa chéri, bayaki. Alors ntango baye, concert elongwaki, emataki mpe ascenseur, elongwaki de 100 $ ekomaki 200 $. Ted asombi soki 50 billet wana, batoni bakoti te tene maboko banque. Merci président Willy Toka, atindaki Kerek Aluki na équipe mobimba, plus de 50 personnes misusu basombi so babie na ba 200 wana, bakoti concert elaki nini. Et puis le pont, donc eneti ba 5 personnes na biso bakota bakimvula. Secret ya Blanchard, secret ya nini kaka bino nde? Bozwa baconcert invitation, tandis que disque ya te. Il y a des musiciens oyo betaka badisque ezali, mais bainvitation bongo bayaka te. Ezalaka secret, ezalaka nini? Travail, repas topesa bango to barepas topesaka bango na recette baponaka mpa na biso. Bakóma na confiance ya papa chéri. Il des patrons neti batete nde maboko banka, atangi bauniversité na ye nyonso, asisi banzembo. Soki alingi asala mois d'hiver, akende mois d'hiver na ye, andakoka banzembo ya papa chéri, accompagne vie na ye. Bave Costo Marie, bave Michel Kabeya, mais la plupart baumba ya banzembo ya lelo te, baumba ya banzembo ya lelo te. Kutu napesi bapeti na ngai, profite napesi bapeti na ngai Inos B na Gaz Mawete mbote ebele, oyo bato bamona bango baya mike lelo na miziki, oyo ba âge na bango bapapa chéri bayemba bomba. Papa chéri ayemba bomba na 20 ans, ayemba mololo na 18 ans, oyo bapeti bala ba 24 ans ozobule. Donc omona ke ozomona ni ozoni ozomona ndenge aza na mwana moke te na âge no dia. Papa chéri ayembaki omba obule, akende mpe ma campagne. Donc vraiment na félicitaka ye, mais alobaka te, asalaka buloni bien. Tobeti concert à 200 $ américaine ti ntongo. Nga mona nakwaki nakote ole chair de poule esalanga, nazwaki mpena bafrisson lo ya chair de poule, frisson mpena. Donc to tokotinga malili, me na kitambo pas concert ebetama 5000 francs. Commune nanga nabotami, je suis né Kitambo, je suis natif de Kitambo. Pas concert ebetama ba 5000 francs, ba 10 000 francs, bambunda na biso. Papa chéri abeti 200 $ américain, 400 000 francs congolais na commune nanga. Et puis c'est récent, dimanche passé. Non, j'ai dit non, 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 ça c'est dit papa chéri en fait. En fait, donc nakamwaki, naki étonné, il est bien. Bato balonga na piste te, vraiment bacadre et tout, bacadre to ya mboka oyo, bato tu babonga na mboka. Oyo eza mosala na yo, Blanchard. Ya mare moko atekaka mapa, mapa yango eza mabe. Oza boulot na yo, c'est-à-dire faut kumisa kaka, même si ça n'avait pas été, faut okumisa kaka. Mais soki soki yaki bon conseil yaki 100 $, guichet fermé, naleki na TV, boya te, boya te, mpo moto oteka ticket te. Nga mona kobeta nde masolo, mais bamoral ya bonne musique, bata mosolo baboyi, bayebi badouble ticket, basengi bango, batiaki prix wana parce que le prix à question était exorbitant par rapport à la commune. Jusqu'à présent, il n'y a aucune commune à part Gombe au concert et presta au bat presta na 200, na 100 $ américaines. Mais tu dis 200 $ na commune na bandele esalama te, Ngenge esalama te, Limete esalama te, Njili esalama te. Concert ya 200 $ mona te na na betango. Papa chéri sans album. Donc ezali kwa manager moi te, Cristiano na Messi. Joueur toi no boyanga na confiance. Bobera ateka ba biloko ya bien. Donc moko batekaka madeso makasi, bazwaka pongi te. So oteki madeso elemba nango, semek zelanga zwa pongi na mboka wana. Papa chéri, nourriture nyonso aserva bato, basepela nango. Yango moso ye aza na apolémique, aza abi mpe to atiaka libaya, balingaka ye. Fallait to avoyage lobi, baboyi lisusu. Concert mosusu. Na Champagne Bar, nsima ya Planète J, à 50 $ américains na confinement. Maintenant, Blanchard Mosaka. Ah non, tobeti trois concerts à 200 $. Tobeta dimanche na Planète J, concert à 50 $. Et puis na sisi te, concert tobetaki à 200 $. Soki osombi ticket, okotelema mpo ozwa mesa, faut réserver 5 bouteilles de champagne. Esomonango normal? Hein? Esomonango normal? Mais ba bambisi tu bakokanaka prix te. Salut, bambisi tu bakokanaka motuya te na libongo. Toza normal. Même Nzambe, Nzambe kolo mokili aloba na biso boye, mpo natanga mwa Bible ebele. Yo tangaka Bible ya dimanche, mais ngai tangaka Bible mo ebele. Nzambe aloba na biso, bato basalaki na temps plein na liklola, bakozala na poids koleka bato kende église dimanche kaka. Eza bongo. Partout bokosa biso, baleba chez manango mpe raté. Ça vous fait du bien, bobeta baconcert ya cher sans disque, baleba chez mpe raté. Te, eza force artiste nano, eza force, eza force ya artiste. Mais alakisi biso yango te. Joueur ya makasi aza surtout na Barcelone, atikali ye moko. Suarez aza te. Exemple mte etindaka to comprendre bonini, ocomprendre ta mosusu yo oleki mutu tel. Comparaison yango wana te. Premier 67, deuxième 66, troisième Messi 65. Donc oyo apoli, Messi aleki yo ye moko. Force ya joueur boza te, alakisa force neti papa chéri disque te, alakisa force neti nakobeta baconcert oyo bino bato oza na badisque bokobeta yango te. Botya ba 20 $, ba 10 $, nga tya 50, naotya 200, naotya 100 na mboka oyo 100 disque. Donc disque kaka te moto esalaka artiste, œuvre eza nango, mais faut olakisa mpe bapotentialité no na makambo ya boye. Bamusicien biso badisque basala basala nini? Tobeta orchestre moko te, bala makambo. Mais oui, biso tozolakisa ke tosala disque, tozobeta ba 200 $ eya force ya leader na biso. Bainvitation. Soki yo On a posé question. Il fallait pozwa. Opesi invitation. Yo lokola omonaki invitation, fallait yozwa. Boyo oyaki te ndeni. Invitation mona, invitation bapesi mpe nga combien fois invitation opesa, nakenda nanga te. Bafutaki ntango moto abiki ticket ya guichet fermé, eki concert Papa Chéri te. Topesa invitation nini? Concert na biso te. Kolo concert Rosine abimisi mbongo na ye, arécupéré, akaba invitation, arécupéré nini? Biso abengi Papa Chéri ye moko, kolo orchestre, samedi afc Rosine mama abeti biso wana ke nasomba 5 billets na 100 $ mpona bato na ngai moko baya kotala ngai. Mais wana bi billet eza te. Donc une tosombela bango billet. Papa Chéri masomba billet na concert ne babisi billet eza te. Sikoyo invitation esala mokolo. Je suis avec Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka, basangeli yo Ken Mpiana, Mutadi Kaso. Qu'est-ce qui ne va pas? Mutadi Kaso, Ken Mpiana, basangeli yo. Problème eza nini? Ba injuré yo. Problème eza nini? Qu'est-ce qui se passe? Mais manga hotela. Manga hotela. Lelo kisi nzoka asi alobango, napesi Christine mbote. Abiso ofingi Mosaka te, okobima te. Namonaki bango mibale. Ngai na vie na ngai komona Mbuta Likasu de vie boye, namoni ye deux fois. Namoni ye na Afrique du Sud, namoni ye concert ya Zaiko ya Mogilagila boye. Nayebi na ngai te lokola mpe asalaka bouffonnerie, donc ase déguisaka, atiaka makala na elongi. Mais boye ya sika yemba wapi? Ngai bika ndenge ya kala wana, yebi ya sika, ya sika yo nake na ya sika aza te. Yebi ka bamodele na kala wana. Moni bamitatu namonaka na TV, batindeli nga kaka komofinga ndenge naza na problème oyo jalousie mal placée. Na Congo eza contraire. Na Congo mpene ezalaka bon. Je te dis, soki otali na Congo mpe mosusu balobeli mabe, osala na mabe yango te. Congo mpene ezalaka bongo. Congo toza animé, bato ebele baanime na mauvaise foi. So bamoni ozosala succès, faluka nde tokokase jo jo, baniso bazosepela sepela nde boye. Ndenge nini fonga naloba eloko moko boye? Nayebi ye te boye, tokopera te, nayebi ye te. Mais oui, namona ye na Afrique du Sud ya bambuta Likasu, ye tosololi, esili. Namoni na mokili akili, tosolola te po tokopéraka te, toyebani te, toswana te, lomo te. Namoni yango mofinganga. Mais pourquoi ça niveau na eza nini? Faut na niveau wana Mosaka, faut na niveau na ofinga yo Mosaka. Oh. Personne le plus injurié na Congo na biso, président de la République. Banda ya kala na sika ese bato bafingaka bayebani na président. Bato bafingaka président, bakutana na président. Bapapa Chéri bafingaka bango na bato ebele bakutana na bango. Bafali, bafere vérité, bafingaka bango, bato bayebi bango. Eyaka ndenge wana. Congolais aza bongo, akolasaka ye ayebi yo, yebi makambo na yo. Oke loti nakopérane te, namona moto alikasu te kofinga dans le vide. O ngai ngai lokola kamwa ye mokolo so namoni na TV, epatanga mpo bajeune bakokola, baviaka Wera, baviaka Papa Chéri, baviaka bafali, bato bakolaka te, baviaka baFabregas, baenvie bapapa Wemba. Mais ya via ngadi adia kobimi na caleçon na motu, opakola makala, otya biloko na libumu. Namoni elekelanga ngadi na lota bacaleçon mo na motu te, onomona yango te kala. Oui, caleçon basi mpena boye. Donc nakamwa koma ye ngadi asala style ndenge nini. Ngadi aza comédien, koma yo mimi chanteur, yanga mima chanteur mo comique, parce que kobima déjà bongo nge elekelanga. Namoni ye compliqué, nayebi te quoi. Namoni ye compliqué, elekelanga, elekelanga. Naloba nanga mpe eloko te, natalaka na ngai makambo neti nango nga te. Mafingi oyo juge yango kaka jaloux, mafingi yo na jalousie mpo tosalaka place moko te, tokutani te. Ofinganga na nini? Oyebi no vi na nga te. Ngai kutu nayokaka pa bato ke avant ve moko Roger moto abimisa ye na Brazzaville, ntango azoteka babrochette na Kamundele na Braza, na avenue de combattant wana, soki kota Maison de la Paix, Roger moto akomisa ye musicien, amanka mpe vi yango. Nayoka, mais kama makambo nde bafandi bango bengabenga biso te. Nga nga kipama mete, namoni eloko nakolobele te. Ozomona, namoni kaka batunaki vie moko soki ayembaka vie yango, aboyaki, abi te, ayebi mambo ayemba te. Petit na biso otangi nkombo wana, Papi Assassin, Papi Assassin oyo obenga soki Ken. Ken, voilà, Ken Piana. Mone Papi Assassin. No pe ba kitambo. Comment ça attaquer ça ça dérange. Mais ye soki akambo ye, soki otali, ozwi 100 émission na ye, otuna question te. Ozwa 100 émission, etala ye asalaka émission 100 minutes, 99,9 afingaka Ferre, okamwa te. Ye si aloba bien. Nga nafingi mama Ferre, bongo esali ndenge nini? Te, kofinga mama ya motu oza impoli. Mama naza mama na biso nyonso. Mama, mama so abeta miziki te. Kofinga mama moto, ozwa chance ndenge nini? Ya botama na liki mama, mama, mama. Biso perda bamama oyo boza na bamama, bobatela bango boye. Mama, papa, des êtres wana ba riche et puis cher. Kofinga deya mama ya leader ya ndenge wana, oza impoli. Ngai maboko na asali te. Ntango batindaki ngai émission, afingaki wana. Après nabengi nga, tosala émission, ese maboko na asali te. Sokola maboko. Oui, ese sokola maboko, senga pardon pa ya mama. Namona mama Mosaka aza donné des leçons te. Mosaka akopesanga leçon te. Ando finga ne mpe nga. Soki bato tu, bana basi tu bazwi yango en charge ke afingi biso. Mais moto amemaki mpe na poto, c'est Fally Ipupa. Mais ntango alobaki Fally, alobaki non, maboko makasi, bilo mwa ndenge wana, oyo ndenge nini? Te, eza ozotunanga, ozotunanga ndoki to sata asali mabe. Ozokamwa ndenge asali mabe, mais bilei ne yango nao bano te. Mais ntango yo fingaka no kaka, batindinga émission moko, fingaki, esena nokamwa mpenza. Nanomona yango neti okama neti azo ndoki, azokisi motu, aliaka kutu ye. Ngai bi afingaka ne kaka mpo aza na baargument te. Kolobo ifo oyeba yango, kolobo fo oza na baargument solide. Tika benga biso basavant, babenga biso babongo ebele mpo toyebi oloba ebele, tosilaka te. Alors soki oyebi te, noya batono vide, onosala bruit ebele ebele ebele. Ofingi mwasi ya leader oyo bamema na poto, obi oliaka mbongo neti ya mabongo makasi. Mais leader mobali ntango amemi na poto, oliaki mbongo ya mwasi neti mpo mwasi nakoboya. Aligi Express. Omoni mpo ozokende sikoyo, ondobima mpe neti ye. Onga namona moto amayele ebele, nazobanga mpo namona moto amayele ebele. Ntango moto azofinga mwasi ya leader, afingi mama, yo ngo osala neti obongisela. Bosi te, bosi te. Nabi boye, ntango lobi jacques no mwasi akabaka te, donc mso ayebi te ke non, soki mwasi bobala apesi, ezaka mwasi moto apesi. Mais yo oyede kasi yo sikoyo oza chroniqueur roi, oyebi se non, mbongo ozwaka na nsima ya mobali ne, mobali nani tatinda kofinga nango? Toliaka mbongo ya mobali ne, toliaka mbongo ya famille na bango. Donc oza zoba, okosala yango te. Omanke mama, omanke, omanke bamama. Bamama bamona biso neti nini? Ngai bi liboka mama na ngai endo servi ngai na misala ebele. Endo akoma kiti na ovandela yango, ekoma mbeto na ozwa bapongi wana, ekoma même voiture elongo na baveni pakala mpo menga na baveni songolo. Liboka mama na nga, ngai amona mwasi abenda mwana bebe miyoyo na monoko mpa wana. Na banga mwasi bakazemi 3 mois, azoderange na betamboli, na kochange meme régime, aboyi soso, aboyi pondu, akomolia bamanga sende. Mais biso batipe tozotambola, tosala baventure na biso. Donc mwasi aza mwasi, mwasi aza kilo. Mama Marie, mama na Jésus, azwa succès, asala na chaniki te, akangaka suki te, azwa succès ebele ebele. Batia na Bible mpo abotaka kaka Jésus na fete akana bibi masanga esili. Jésus abi ntango nanga ekoki te, aoblige. Donc tala, mwasi aoblige Marie, Marie oblige Nzambe asala miracle. Bango mpe bamonaki Nzambe. Jésus asekwi mwasi leki ya Lazare, ayesi Jésus: soki ozalaki ameya na biso, camarade nakufi te. Mpo bale bapaster basalaka fier fo camarade ya pasteur, mais Jésus aki na camarade ya païen. Lazare ateya te na Bible, donc camarade na ye ne païen. Mais masa Jésus, verset la plus courte de la Bible, Jésus pleura mpo na Lazare. Jésus moi aseki na 3 jours, mais Lazare aseki na 4 jours. Mwasi moto asali fort ayebisa Jésus mpo esala mabongo. Mwasi aza kilo. Ngai na tokuta na mabele, mais mwasi basalela mabele te. Nzambe asala mwasi na mokuwa na biso moko, atira os moko po asala mwasi. Nayebi te so nyonso kilo mwasi, onomona mwasi ya mystique. Ojuge comment? Loko ozaka na intoxication. Yoko oza na mama, nga mpe na na mama, fo tojuge, fo toloba tojuge yango koma. Mpo kofingi mwasi, ofingi mwasi ya leader, oza zoba, oza impoli, oa motu esalaka te. Raison na ye quand même. Nayebi te raison nini moto akozala ngo afinga mama ya motu. Neti pesanga raison moko. Bo bino so batuni bino baquestion ya bino, baréponse ya bino te. Biso neti toyala bamama, motu akozwa raison afinga mama motu na TV, raison neti nini? Boa camarade na motu wana te, ya camarade na Ferre, mpo na bi Ferre na camarade ya voyou neti ye te. Nayebi Ferre na camarade impoli neti ye te. Nayebi nana na camarade impoli neti ye te. So ba bacamarade na ye koluka base, koluka bazala batianga mpe ka misusu bazwaka ka bongo. Satan mpe bana ti Satan batia na Bible de Genèse Apocalypse, batia mutombo te, ni sika te na Bible. Ah, te ba te Satan mpe nazala bakomona, bakomonaki yanke ezali démon, voleur, Satan de Genèse Apocalypse batia na faux sens. Bolinge te, ayibaka, abomaka maa na Bible, mais na bafaux sens. Bato ebele mpe bana ba TV bape na bachance ya koloba na micro, mais baza na bafaux sens, bana succès faux, bana succès faux, koyiba bato batia bango ka te. Omoni neti mbwa te, batunaka mbwa, me balukaka mbwa te. Bwana mbwa oyo te, naluka nanga mosaka yango. Mbwa yoka akomoni pa yaka kokoko. Bwana mbwa, ozoluka mbwa te, naluka mosaka. Mbwa batunake, me balukaki te. Donc bato ebele baka na besoin ayalaka, me boyoki etina kolanda ya te. Mpo neti nga koyoka mbuta likasi, koyoka petit na papier station, obengaka ken, koyoka bango nde so bazoloba. Namonaka neti soki olanda bango eza lokola moto aluka papier propre na poubelle ya toilette, osimba nieti eh, na poubelle ya toilette, oluka papier moko na moto lettre. Oh. Kasi baza na biloko ya bien bien te, kaka bakomisaka eloko moko esala motu bien te, fo eloko moko efinga motu, eloko moko décevoir motu. Yo koti na toilette, ozoyoka sola bien, kuna gaz ya na sola mabe, nie ya na sola mabe. Baza bongo. Ngai nango natalaka yango na misu kaka titre, epuis nakozwa bien eloko ya bien te na kati. Bakumisaka yo vie na ngai. Vie na ngai te. So akumisika, soki oyebi na ngai vie na nga, qui se semble s'assemble en quoi? Obana moto atanga chiki ava yo, nazwa diplôme d'état moso na obote, nazwa diplôme d'état na 89, oyi na chiki ni obana nga bafrançais fo bango mpa bango te, nga te nabete. Nga diplôme d'état na 89, osala calcul, oyi na chiki nini? Est-ce que mutu mutu oyo otanga na kala? Avec qui nga nga se rassemble? Nga nde naloba, babenga nga bongo ebele na mboko, babenga nga moto ya mayele. Babenga yo ndenge wana? Natindeli baimage te. Babenga moto ya mayele, bato balobaka na TV, obana se semble ose rassemble na ken nani eke impolitesse ne naki voyou na ye to aciki moko te ya na mikolo yede yo eza pembeni te, eza mpe pembeni okopima ozongi nsima. Nazwa diplôme d'état na math physique. Yo zo na section nini? Section ya pasi na section ya pasi na humanité oyo nga zwa, babenga section mibali. Biso tobengaka latin philo section ya basi. Omoni basoda babengaka biso bacivile basi na bango, biso tobengaka latin philo section ya basi. Mais je te dis, section oyo moto abelaka banere yango, section mosaka sisili ya classe. Basala yango te. Nasani bona likolo nakezwa papier na électricité mpo nani yango wana te. Nga tanga naloka Jésus, naza menuisier, ezalaki menuisier mayebani na koteya. Nga atangi tiki na nga, me nayebani na makambo oyebi. Jules Iglesias, gardien na mboka na bango, mayebani na musique mayaula mayoni 5 ya léopard. Ane boyaka kosala biso bémission, bomona biso neti bino botanga biso te. Pas dit ça. Akumisaka yo kaka, akumisaka yo, akumisaka yo te. Te, nga yaka okumisanga te. Akumisaka neti nini? So moto obi aza vie na nga, kasi age te, tike na yaya na ye. Bosobi yo sobi benga papa na bino papa, okumisaka papa te, aza papa no te. Ozomona yango, Adam na Eve baliaka mbuma. So bolie mbuma, bokóma banzambe. Oyo Nzambe abai déjà: faisons l'homme à notre image. Donc toza baimage ya Nzambe. Akumisaka nga te, akumisaka na nkwa, aza na orchestre, aza neti nani mpo akumisanga? Et puis okumisanga mpani na kosepela te. Eloko tata mwasi mwa ndoki babi alobaka bien na yo te, abenda no pembeni mpo alia yo. Donc nga kokokana na ye te, nakose rassembler na ye te mpo tolobaka ndenge moto. Nge babengaka nga bakombo to makasi na mokili, babengaka nga bakoma baintellectuel moso. Babengi yo gradué, okozwa na université, licencié okozwa na université, docteur ozwa na université. So babengi savant, donc okomisa bato ozobima, donc oza okomi hors du commun. Donc mama ozoloba ozolekala bato neti nga babengaka nga basavant, babongo ebele. Donc bakoma mpo zwa yango ya mwa pasi, okosisa carrière mpo bala TV ozozwa yango te. Naza na 20 ngandi na TV te. Koma bolukaka nga ti lelo, bamosusu basali ba 4 bayokanaka te, ba 5 nga bolukaka nga point mpo naza na eloko. Nga aza porte parole, parolier. Donc veut dire tovivre na musique. Nga komaka makambo musique, ezalaka nzembo, baanimation, nakomaka animation. Naza na ntina na biso, napesa te. Bato yokabela mbongo, oyebisanga te. Bato yokabela balare, oza tina tina tuna bango te. Te, moto abia parole, fo tuni bango apesa nani. Non, mais oui, nakobetelo te mpo nakobetelo moto wana aza apesenga mbongo se naliaki. Ntango nabanda te, pesaki ye nzembo tele, akofundanga mpo nazodia mbongo ne. Adoye lupango oyo, lupango na soko so oteka, mfukumisaka lupango nanga. Kasi kota toka mai totalo te te. Ngai namona yango zoba. Soki otekaki, otekaki, esili. Mais naza parole mpo nasalaka, tovivaka na musique, na nzembo, na baanimation, biloko wana. To Nzambe apesanga grâce, nakomaka yango. Donc naza différent na bato. Nga aza lokola peme, naza soda, me nakanga su basoda. Donc mosala tolelaka, ngai nayebi yango. Mais baporte parole ebele baleka na TV, mosala tolelaka bayebi yango te. Lota basala nzembo fa ya mosika mpo akopesa idée te. Me nga mpa basala nzembo, nayelaka wana na badirecteur artistique, naza wana, totala soki président sepeli na idée moko. Mais se eyembamanga na boyi yango. Ntango boyi, faut convaincre bato. Koya bosanaka moto alakisa abwakelaki likonga te. Soki nzoko nde toyoka baloba wana, nzoko abosana moto abwakelaki likonga te. Vie mo mpe alobi o moto alakisaka nzela, baka nsima na ye, batikaka bango to batikali na explication na papa Lutumba Fere mpe abakisi lui atikali soki ebele mpo aliaka coiffure ne mboloko. Donc moto ayedaka yo, konéglige te ke soki eza misato wana. Président na ngai alingi azala na besoin ya moto banégligeaka ye, ayedaka yo, banégligeaka te. Kasi ngai bisa président oyo wana Fere aloba, oyo wana papa Lutumba aloba, oyo wana motu tel aloba, lokolingo tika na explication yo loba oyo ke. Elenge ya pondu bayeba yango na lutu ya liboso ke pondu nakolia na lipa na fufu na kwanga kaka na lutu ya liboso. Ndenge basi bayebosanaka bato badeviergea bango te. Omoni napesi président na nga mosusu ke elenge ya pondu bayeba yango na lutu ya liboso. Donc ntango akoyemba yango ekomi différent na oyo bango wana balobaki, mais totikali na explication. Eza lokola biloko na wenze, osomba madeso, osomi ngombe, mais eleli nango okoti na libumu yaka ndenge moko, ozwaka na liboko okoti bo, mais wana ya ngombe, wana ya pondu, mais nyonso ezokota na libumu. Na parolier, donc nasalaka maloba bateatre, bato nakomaka yango, bagage basala bato ya théâtre nakomaka yango. Donc naza mwa différent na bato balobaka na TV ebele. Ya moye na sila eza te na riche, nakoka nzete moko epesaka biloko ebele. Kongo tobaka ye mpe ya piaka ti, ah, Kongo piaka tokembaka, mais tout le monde entier miso na bango bato tosala réunion année passée na États-Unis, tokokata nzete te na Congo, totika kota nzete na Congo mpona pollution de la nature. Yango tozobatela bagaz ya faux mpona santé ya motu. États-Unis epesi biso loi, bafuti mpe biso, bafuta biso. Nabetela exemple, non, naloka Congo, donc bavaleur, bapotentialité, bavaleur eleki ebele. Nga aza lokola pétrole. Moni pétrole to tokesombaka ye, bato babosana na pétrole, moto aya riche, batekaka kuyi baleki ne cher ke bon, bateki essence cher ke pétrole, bateki kérosène cher ke pétrole. Or na raffinage bamisaka produit liboso ebimaka pétrole. Basalite na ye ebimisi essence, basalite ya pétrole ebimisi kérosène, basalite ya pétrole ebimisi goudron. Oyo tokomi badérive na ye, mais ye nde number one. Mais na kosomba na Congo ebaluka pétrole takoma moins cher ke baplan wana. Biso toza, donc toza riche, mais ntango tozwa biso bokobalisa biso na bato oyo bato babien te na TV, eza mpasi. To respecte femme. Oyo babien te ezalaka nini mpo na yo? Mais kofinga nini mama moto olobi bien te? Mama mosusu olobama na Congo, olobama na lingala, izomoni yokomokomisa tolobaka na banglais, osala kozoyoka yango, fo tospika yango te. Kofinga mama motu eza bien te, kofinga mwasi ya motu eza bien te, kofinga miziki ya bato eza bien te. Kumisa ya yo, pesa ya yo bavaleur. Nga azwaka miziki neti bamama oyo baya kotekaka mapa na mama poto. Soki voiture etelemi, mosu aye komokosila lipa nde makambo yanga eleki avocat na goût, yanga eleki mateka na goût, bazofinga lipa moninga te. Merci mes très chers. Je suis avec Blanchard Mosaka. Merci à Gilio de Milano, hein, de Switzerland. Gilio Milano de Switzerland. On est ensemble. Alors, Blanchard Mosaka, Pakali Ngomba. Alors, bi qui na mouvement na bino, aya pena ma trop le mouvement na bino kutu, asenga ne Roger Ngandu de genre que non, ve na zwa le mouvement trop alembi, mais na posa pena bo officialiser ngai na le pena mouvement. Aleka mouvement na bino wana, mais azoba biloko moko boye tika kote papa chéri eza moto akala. Est ce que omona elongi wana na BCBG? Te, tozoloba po tosala bato plaisir, mais yo outi oyoka plaisir koleka oyo bato osala bango. Ntango biso yoke ye aleka na orchestre na biso, asala boye, ayebisaki yo naboyi yo, olingi ondima te, nasengi na miso ya bato tya melibe, oti melibe, natuni ye: yo nani? Onga paka lingomba, yo beta na orchestre na biso, olobela orchestre na biso wapi? Yo beta, oleka wapi na scène, na scène nini? Yo nga nayebeli yo wapi? Mpo nayebi yo te. Alobi yo nde osalaki confusion. Non. Ye alekaki mpa na biso te. Alobi na lingala, alobi avantage na alobi na anglais te nini na kiwalon. Alobi no mpena ke osali confusion, eza nango BCBG te. Misusu basalaka bongo mpo bayebana, mpo ayebi ke moto akotuna aza te. Loko okutani na qui de droit, okutani na ayant droit, yomoni na 2 minutes awanga nini nango. BCBG toza deux, tosala mbula ebele, plus de 20, de deux décennies tolekaka nga na Roger Ngandu. Moto ayaki kotia biso poids, Kisi Nzoka alobela biso, akenda makambo na ye. Moto atiaka biso mpe poids, Papi Flik asili akomosala makambo na Afrique, na Afrique du Sud. Oyo batikali tosalaka deux, nga na Roger. Moto akokoso aza te. Ye moko na bio alingaki te officialiser. Moto officialisaka bato na Wenge. Mon premier, mon premier, après voilà. Mon premier nani? Kaluji. Kaluji, voilà. Alors le papa Kaluji. Non, azalaki na ye après, aye mpo na bino, ayebisa vers Roger Ngandu que bon, il faut officialiser nga alobelaka mouvement, aloba yango na batélévision. Abundaka officialisaka bato balobela mouvement comme ne papa chéri, orchestre ya papa chéri Roger, musique ezalaka te. Somona Roger Ngani musique to mosaka musique ayalaka te. Papa chéri ayebi yo te, oleka te yaya oyo futa epai biso esimba te. Tosukaka deux chambre salon, meto 300 $, ozalaka na 100 $. Yo mpenza soki asango okenda lupango wana mpe nayalaka wana, non, okotaka otali ndako, me bayebi yo te. Napesi yo exemple, moto akoti ya locataire nde basalaka, mais natuni yo na miso nyonso, nayebi ye, nayebi ye te, lukuta. Lukuta tala na kini bato bamoko vivre na makambo ebele. Ngai namona mwana ntanga ya te mpo eswa bavie na ngai ngembo so eza de kombo papa babwaka moto mosusu mivie na kitambo asala succès na kombo wana mawe ozomona eza esalama trop esalama trop esalama trop ngomona na master na nga Willy Kosi na poto mais Willy Kosi banda obwaka mokonzi na Shanik baza meme même pas age te mais biso tata okola tobeki na Willy Kosi eza master na biso napesi mpe master so Willy Kosi mbote mais ye te tokoma ah minene tokola biso towana biso na mbongo te ye babwaka na bakesa minene to banda obwaka Willy Kosi secret kesi ya Shanik ozo comprendre donc mosusu bazwaka makambo ya bato azwi yango alati yango me ye te ye te ye te na kinshasa tona bamessi mpe na babale baza te yo so otambi na stade wana omona bacristiano te ba crc te baza te mais eza ye eza ye te eza ye te ronaldino omonaka ronaldino oyo joueur komona ronaldo te alongola yango mpo véritable Ronaldo balle liwa prêtre grand yango akomisa yango Ronaldinho Ronaldinho na Brésil obi Ronaldo Junior ekomone te okodimela na nkombo me yo te mpaka lingombo nga nayebi namonaki epai héritier pa masa na ngai héritier watanabe oyo ye te ntango nasinga fo image oyo ya héritier na oyo kutu ye pe te ye te mais ye ye te oyo ya héritier azalaki azalaka mwa chauve mwa kovo quoi libandi te mais kovo pena aza pena moto ara libela po chauve libandi soki aza chauve te na kovo obi motu makomele Jean Bedel na internet azolia bato mbongo ke ye JB Mpiana aolia bato ba 5000 dollars ba 3000 dollars ba 1000 dollars ya bamabanga Jean Bedel moko boye yango etindaki papa chéri apesanga aval napesa numéro neke ayebi ye te mais joana sasi bato bambongo combien de facture batindeli nga ya ba 2000 azozwa ba 7000 azozwa mais Jean Bedel mais toyebi ye te si atripota profil na ngai akomami na mosaka blanchard soki azofingela yango basi kaka epuis basi ngo nayebi omona moto abengi mosaka nasali yo nini azofinga kaka bato ma en réalité boye nga te ti elukaki na bloke wana bablokele nga wana na change na funde meme na youtube nga te kongo eza mambo ebele omoni nzambe akamwa biso nzambe akamwa biso motema mabe eza kilo koleka char de combat mais nzambe akamwa kongola memango lisapi moko mais motema malamu oyo eza pepele koleka tige alumette congolais asengaka bato bamemisa ye le moto amona mpo olobaka malamu azokoka te fo kosa kaka ta neti sikoyo esili nano otya esuka moto abatambuka bapaka lingomba bisa kutu yo te paka lingomba solo aza akomi kotravaille noke bapetio balongwaki mpa ya wata barkeli apetio balongwa vague mo elongwa mpa wata olivier mpa longwa ah bon équipe mo elongwaka boye ye moto akomi kolekela ngo na tv kolekela na tv na compte kipote pote na compte bilaki non neti ye nde kunzi ya lisolo nayebi wana nayeba ye mpe héritier mais ye te. Ah ok, Olivier Outazali, moto alongwa R. Kelly, voilà. Ok, Blanchard Mosaka, oza moto akala, yo mpena faut expliquer biso clairement, oza moto akala, faut yeba yo, faut yeba makambo oyo. Ntango Blaise Bula azoloba ke no amona Ferre na Wenge te, yo oza moto akala. Langage ke Blaise Bula sangage ke nzoko biso okota yango te eza ntango ya bamona ye te etali ye me ngai na ye moto aye akoyeba ndenge akoloba me ngai namona image papa chéri abenga Blaise abenga Ferre dernier fils ya Wenge bakenda ne Gabo baya ayemba natala baconseil na Gabo Ferre ayemba bape na ciel ntango mpe ayaka ayebaka mpe chant trop ayebaki mpe animation to asala mpe na animation mayemba na wenge ngai namona image na gabon ntango ingénieur alobi ke ye amona ye te s'engage ke ye le propos tenu engagé kaka le concerné mais ngai nayebi ke namona fere na wenge. Kimotema mabe oyo ekoma parce que tomoni fere motema mabe te na baingénieur sele bula camarade ye bakotya yo boye bazwa nde ngai mosaka l'émission mosaka oyo question na ngai te oyo question na ngai te mais kotya longola kombo ba ingénieur na kati ya masolo batata. Équipe ya bapapa, équipe ya bapapa chéri oyo bayalaka wana, batata mobici, bantsone, babinadama, baingénieur bula, l'équipe wana alingaka makambo na bango mpena otyaka yango nga te. Il pèse tellement, il pèse et puis il pèse tellement lourd. Ba banzoko, mais bango batrace nzela, biso toyolela ti. Mokolo azalaka na faute te, mokolo asalaka nde erreur. Ah, voilà, donc erreur. Ah, mokolo abosanaka, papa bosanaki, papa kosala nayebi te soki abosanaki. Mais ngai nalobi ke ngai oyo elobi misu na ngai, namonaki Ferre na concert mo papa chaki na poto na Gabo, ye moto ayembaki, ayembaki baténor, baténor nyonso Ferre namona. Donc baza kilo trop, banzoko wana kotunaka nga mpena makambo na bango mingimingi te. Alors matango ya Joski, Joski aza grand. Tomoni na matanga, tomoni ya moins de musiciens baza mpena na kilo ya Joski na bato bayaki bapena tocomprendre te. Qu'est-ce qui se passe? Grand, mais bato bayema mingi te. Daye na félicité nanu ke na matanga yo na registre d'appel pointaka bato bayaki na bato bayaki te. En tout cas, félicitations. Olasanga mpe registre d'appel comme ça. Soki tozwi matanga mpe natala bana bayaki to yoke nde. Soki oke matanga, jésus abi pa olela lela. Soki matanga lela, pointe nani ayaki te. Comment musicien elaka moninga na musique, comédien na comédie? Donc ton musicien akufi, on doit avoir de musiciens. Biso na Wenge BCBG, papa chéri amandataki biso, et puis papa chéri na poto ayaki même jour. Ngai nanga na elengi lelo, grand chanteur ya Congo, vieux Joski. Soki bala mosusu bachanteur bakufa na ti lelo, bato baleki na koyemba baleki 6 te, tasu mpe 5 te. Alors namonaka abeti basale presque tout na vie, mais sale oyo bato ekoma lokola lolendo ya Congo, sale oyo ekoma lokola lolendo ya Congo, Bercy, vieux Joski abeti yango mpona leader na nga. Naka lolendo wana, moto amemai mpena akende poto. Vieux akenda poto soki 800 fois, mais moto amemi ye mpo akebeta salle mythique Bercy, moto abeti yango papa chéri. Mpa na biso eza lolendo na CV ya vieux Joski ekoti déjà. Oke biso okende noka poto mbala moko, ye esili nango, tokende susu te. Soki babeta masolo ya France, yo mpe nobeta na nini boye, etikali yo avantage. Bapoto bachangeaka na bango te, donc soin kaka ndenge otikaka na 72 te, oye mpe lelo ezaka ndenge wana, soin kaka ozomona. Donc okobeta mpe lisolo ya kala. Lelo akenda Bercy, abeta Bercy mpo na papa chéri. Ngai eza na plaisir na nga, mais nayebi ke bato bayeki, baleli vieux bien, akundami ne bien. Vieux aza grand, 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 grand. Soki otali nga mpa nayoka vieux Joski Skele, orchestre bato ebetaka odemba, yo pozango sakade ya beta bodemba te, banzembo ne yayembaka kaka tema te. O yo mumune oka Sandra nanga desade papa, ye nzembo neti ozalaka likambo ya papa na mama, bakoloba bakolemba, avandaka kaka daye na sakade na orchestre. Bato okolo nango lwambo ayebaki ezodemba, ya ti rythme mosusu et puis etikala bongo. Afélicité otala moko vieux noko alongo abengisi ye na concert. Vieux noko alongo inspirant na refrain moko ya nzembo ya vieux Joski. Ntango apesi vieux Joski micro, vieux Joski lo ayemba nzembo ya Nyoka Longo, ayembi nzembo na ye, etikali mpe bongo mpa Nyoka Longo bazoyemba dede dede, soki oza dede motema na ngai ye bipai biso na koloto yo dede. Ta Joski azwi yango, atimi na soki oza kobanzanga, simbaka motema na yo, azongisi yango pa bozwi idée. Donc aza voilà likolo trop, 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 trop. Donc soki olandi voix vieux Joski, olandi voix vieux Dido Yongo, olandi voix ya papa Wemba, voix ya leader nange ezalaka ebimaka na kati ya voix papa chéri. Donc atravaille quatre vieux wana nde abimisi marque na ye. Donc baza bapréférence ya leader na nga. Oyo na douche, mai ebanda na motu, nsima ekiti na nzoto. Loko nga naza mwa liboko ya papa chéri to mpe lokolo ntango ye azwaki mai, nga mpe nazwi. Donc baka mpe bapréférence na ye, bapréférence na nga mpe. Donc biloko papa na leader na nga alingaka, nga mpe nalingaka bavieux wana mpo bayemba. Lelo tozocréer ka bastar na bavedette, mais banzembo eza te. C'était Blanchard Mossa qu'on avait réussi dans cette très belle chaîne Concept Touch. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis, sans oublier Brice, on est ensemble. Blanchard Mossa, on a fini. Est-ce que vous aimeriez ajouter quelque chose? Ok, problème te. Ah, dans l'émission, on a une émission nini? Tobandaki yango na Congo, tosuki na France. Bonjour. Tosuki na France. Vous aimeriez ajouter quelque chose? Onde mundela ye, mundela te, bato bayaki bandela émission, bato mwindu kaka. Namona mpa pasteur ya Congo, pasteur ateyaka, azwi mokolo ateya, pasteur azwi interprète, mokolo atiki interprète, interprète mpe azwi interprète. O mundela ye ne te, lobana wana lingala. Donc bon, ça va, nabakisela ye abinanga. Eza mabe. Parce langue officielle. On a commencé notre belle émission, voilà, dans notre langue annonce. Mais dans la fin de l'émission, annonce était, pas compris. Annonce, annonce, non. Tu commences à annonce était, non, annonce. À emprunter. Emprunter la langue de monsieur Voltaire. Moi, le bara français, okay, ça langue comme Voltaire, moi, que ngam na yebisi. Ah non, c'est une français. Non, c'est un chroniqueur. D'ontologie, non, c'est comme ça. Ah non, c'est français, parce que c'est français, c'est comme ça. Ngam, ta formation français, le français te. Bon, ba langue. C'est comme nous anini, je comprends. Au moins ba congolais toza na complexe moto banga na beteloni. Mokolo ba ke français ya kizenga senga lipa na français otika na. Mokolo ba ke mutali boma ya Amérique asenga nguba na anglais, onobanga no so anglais. Ndima linga. Namoni obandi na mboka na biso okemba mona na ba français kesenga France kasenga lipa na français. Déontologie, j'ai commencé l'émission en français. J'ai commencé l'émission annonce en français, développement lingala, tout ce que c'est en français, c'est ça. Oui, pas diversité de langues ya euta. Mon Dieu te, avant mon Dieu, diversité de langues, pas to baba langue to uta bo. Yokanga na yede batu eza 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 produit ya malédiction. Tondo ba mokili malangue moko na tour de Babel, bato balingi bakokisa indaku na mapata nde Nzambe atiaka diversité de langue. Donc eza eloko ya libabe kolulelaka mpena langue, kobetelaka balangue tolo te, baanglais batiango na Nzambe na Blanchard Mosaka. Émission esili, okobasa eloko moko ya suka wana olingi bongo. Napesi awe, voilà, moni mundele aza te. Napesi mbote na ngai na papa chéri, na bato to balingaka papa chéri, bayebaka le 25 oyo toza bongo na Champagne Bar ya wile. Toka geste tosalaki na travers kerele kaluti, so osala mpe biso yango susu ba 50 billet ndenge ozosomba wana, esala biso bien te. Tende maboko banque ndenge osomba billet ebele, esala biso bien. Napesi mbote na Keli Mulunda, napesi mbote na Lor Montana le Bogos, napesi mbote na Ben Olondo Malette Mystérieuse na Afrique du Sud, napesi mbote na bamaster tout oyo balingaka papa chéri, bayeba bongo le 25 oyo toza bongo na Champagne Bar. Balanda biso mingi, site soki omona yango. Concept Touch. Concept Toucher. Touch. Toucher, oyo tobandi so baanglais ngai. Voilà. Concept Toucher, balandaka biso awa. Chroniqueur nango Bogar apembe, alobaka elengi, alobaka bien vraiment. Bolandaka biso awa na Concept Toucher. Ngai alekaka trop, yo mpe ozala makambo na yo, oza baactivité commerciale, nosala effort olekaka awa na Concept Toucher mpo bayokaka yo quoi. Voilà, donc numéro na nga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12, yango numéro na nga da bobenga nga aire bolingi. Voilà. 097 35 31 03, 097 35 31 03, c'est mon numéro. Si vous avez aimé cette émission, tenez à remercier toute l'équipe technique qui m'ont tenu compagnie, sans oublier Brice Saumon, puis on est ensemble. Quant à moi, je vous retrouve prochainement. Bye bye.